Eleki bambule bele. Batu mususu. Bautaki mboka musika vraiment. Bakatisaka mai oya munene. Pona posa bazalaki na yango. Epelaki na motema na bango. Suka na yango. Bakomaki na butu moko. Tambola malembe kokoya te. Leka simba loboko na ngaya mwasi. Yango wana, nazo lingate kolobela yo makambo on eza malamu te. Na butu. Okomi deja mukolo makashi pona lobela yo makambo oyo. Me posa nanga eza kaka na lobela yo makambo oyo. Eza lanki na moto moko ya munene. Kombo na ye Ikagu. Ikagu? Oui. Nzambe. Azalaki mobali. Loba. De. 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 Mboka oyo, en China. Ezalaki mboka ya munene. Mboka ya ba bato ya bilanga. Bagere ya makasi. Pe. Na bato minene ya bitumba. Mokonzi munene ya bagerien ye Igwe Obi Ikedu Nobi oyo abandaki kobangisa na obupe mabele nyonso ya Igbo abotamaka awa. Mokonzi ya liboso ya bitumba aganyaka bamboka nyonso oyo eza pembeni. Akotisaki kobanga na kati ya bamboka nyonso wana mpona mutu nyonso oyo akotelemela ye. Ako ume na nabo moite. Telemena ye akotumbama na libota na ye mobimba na kati ya ndako na ye moko. Na mambula ebele bana ya Ike Odunobi oyo bakonzaki na kati ya mboka. Bakotisaki na moto nyonso na mboka wuruwuru kubanga ya makansi mpona mutu atelemela bango te. Ata mokonzi oya biso, azaka lolenge moko na ancêtre na Ike Odunobi. Neti otikala koyoka te ndenge atumba pe asilisa royaume ya Ugume. Frère ya papa nanga, nayoka. Yango netina ba voisin na biso babangaka biso. Na batango wana, onshina ezalaki presque na bilonko nyonso. Tozalaki kobangisa.
pe pouvoir yako domine batu misika nyonso na uru na bamboka Igbo. Yango ye Igwe Obi Ikendu Nobi atindaki mwasi moko epai ya moko ya magirene ya makasi oyo batu babandaki pe korespekte ye. Moto oyo amonaka na liso ya molimo, moto oyo kombo na ye ezalaki Kagu. Même lokola sacrifice Yakoba bomoi na mususu akomela pe ya bomoi oyana mpiko argile o memango pembene ebale zela moko na giri oya makasi mingi nyoso oyo bosangisa yango kuna na zamba pembene ya mai mkolo wa mardi ya wenze yango wana Toko sala nyoso osengi, Ikagu. Merci. Mokolo yango ekomaki. Basangisi ba guerrier. Oyo baponaki. Basangisi bango na zamba pemeni ya mai. Ikagu a sacrifié manyama. Azwi argile. Asangisi na poso ya banyama bwaki na mai. E sima asengaki guerrier ye moto oyo bakosopela ye argile ti akokufa akufa oui ndenge nini kaka argile ekoki koboma mutu guerrier mankila ya banyama oyo basopaki na argile na kombo ya banzambe ekomaki argile ya koboma Kanka ndambo na yango na liboko, eko boma mutu. Mwana ngai, oyebi nini sale maki tango Ikagu, alomaki makambo wana. Te. Sika, yoka malamu. Unkozwa ide, ti na suka na yango. Bampaka. Sacrifice, eko minasuka. Azapi mobali wana yanguya. Oyo, to remplacer na nyongo. Yamabele, pona sacrifice. Wapi yo mobali yanguya. Yango wana mwana na ngai na bongo nde mokonzi munene Ikagu oyo batu bautaka na kwe nyonso ya mboka uruuru na libanda koluka ye akomi oyo aza lelo siko yebisa ngai leso nini ozwi na histoire oyo lokola koza la penza na confiance ya batute Ikagu apese confiance na bampaka yango kufaki eza bongo mwana eza bongo de
nangai. Eza nani? Na mwana kilo kula mwana mobali. Me, eza nangu mwana mobali te. Exactement. Boya toke ndaku. Sala nuki, po sala nuki toke ndaku. Toke la. Pwana nito toke karama etene kito bongisaki. Toko ke ndaku te apote zonga toko kaisu mai. Yasolana, oza malamu te. Oza malamu te mkete. Batwana yoso mwana kuna. Baokyo sabilima. Na mabene na biswa ya oke. Peyo solo balanga toke toka mai. Onjiko yebi makambu kwa koma te. Te, nina ubande boye. Kwa mtu za deja awa. Tuzo loko toa kikozwa. Apo mtu mtu kina nzea na ende nga ila ki. Oyebi te omoni. Oyebi penza o yomoni te. Nasoni ndaku sikoyo. Toke ndi. Hifoma. Na tongo tongo na bimeki mai zakata mkete. Na osonga nangate maboro pamba. Ifyoma ya toke ndi. Na yebi teo. Moni nga nangai. Po na ninye zalaka soki o moni. Bonjour, Obiozo. Na pesi bino mbote. Na mona ki bino. Yangwa na telemi. Obi. Malamu zanatika bino. Sikoyo, boni yo lelo ilenge mwasi. Naza bien, bongo yo. Nayango, merci na banzambe. Mukolo alobi penza na mona kiyote. Nalinga na ibisa yo boye. Naluka kiyo lobi, tangungana obi tokende kotoka mai na mona kiyote. Nazalaki na message urgent ya mokonzi. Yango sengela ki na mibongisa na koma kuna libosomo ebima. Na kanisi o kendele lobi elekai malamu. Malamu. Na pamboli banzambe. Topesi merci na banzambe. Obiozo. Kamarad na ngazuze langai. Malamu lisusu. Yo molinga minangai. Malamu. Era mwananga. Ese na bantaba o bazalo kola batu. Mama. Ese foka likamboyo. Bote mama. Bana ngai. Yaka, ijoma. Mama. Denge nini nene na ife nina batoki mai. Meyo toka tamai mukete. Ma, bakite iko toka na seye bali. Ijoma. Ijoma, ozambo leo makasifuwe beta kwa wapena ningo zana. Zonga na kozo loko yatoka mai na rivier. Mama. Okay, tika. Na tika pona nini? Mebino mbele bo saka couple moko malamu penso bo telemi ensemble. Yebi sangana no. Oyebi nenga zama mobali ya ika gudeti akoyiko bala te. Batunyo so baebi. Siko makambo osa bino mbele la kisi penza nini? Zala kaka maelo avobuka liboko na yo moko. Obi na kanisi pe na kanisi pona yango. Na okyo boya te pona faveur na zuna misu na yi. Kasi yo ebi ndenge bandaki, na kanisi, na komi penza, kolinga ye koleka batu nyoso. Elo kweno baka keza keza lama yele makasio. Nako sala. Malamu. Obi, boye imalamu. Omoni bango? Na moni ba almetite. Pardon tala malamu, eza moka biloko per atindele kibiso na tongo yelo pardon. Ok. Oh, père! Marie, Nzamba zwa lukumu. Santo Maria, mama na Nzambe. Ata boza bilenge mbali makasi, nabandeka kubanga pona liberté na bino.
Omoni nandimi penza ozana raison. Baza batu malamu. Tukumisi nzambe tukendeki atanko mona eze. Omoni tango tukumaki kuna ipana eze. Batu ebele bayaki na pale pona. Kuebisa mokonzi pona ba kretien oyo baza na riviere. Bangunde bazo pekisa bango pona batoka mai. Est-ce que vous avez une journée qui est en train de se faire? Je vais vous dire bandimi jusqu'à tel point que vous avez une journée qui est en train de se faire. Je vais vous dire que vous avez une journée qui est en train de se faire. Vous avez une place où vous avez une journée qui est en train de se faire. Peut-être que vous avez une rivière qui est en train de se faire. Vous avez une journée Té Marie, les loté. Peut-être mon colo mon soso. OK. Oui, les singles si cause les ketos à la ini penza. Malamu. Est-ce que ozoaki koli a père Paul? Oui, nazoaki. Et qui écoute na tongo? Oh, na bosana ki na local met. Pardon, bokoki kovana. C'est ola minini. Ndebite. Na koki. Té, comment tungisa té? Tant on a joué dans le lobby, nous avons quand ça bateau bazarin na zamba bazarin soupendeng enin. Na comme comme tout na kutu tina nini on a kimelaki. Kasi, na oki ko kamote bawe bazo banga bango penza. Baza vraiment na bokeseni. Hey, vraiment bizarre. Sikoyo na kanza nan. Na kimel lobby poani. Poani na kimel lobby. A part wana baza lokwa ba mami wata. Yende bongo. Bonjour ma fille. Bosse là. Botelema. Stop, boya. Bote. Kombonanga, Kadelia, Ye, Marie. Marie. Naza moi si, baby, na ngamba mai. Nangambo mai baby, pour comprendre nga, ngai mama mai mama lokola bino mai tante Mosela boki mate pardon ozo mono yo pardon bonsoir. Eza bien, eza malamu. Siko yo o kiko fongo la peo lu kiko liya yango. O lingyo toka mai. Kende. Problem te. Kende malamu. Kende. Zomai. Kende. Zomai. Problem eza te. Kende toka. Malamu. Marie, baza gentil. Baza bien. Bien. Vraiment. Sepe na bongo. Bongo. Oui. Dala leche wana. Aza vraiment kitoko. Oui. Omoni, aza vraiment toko. Marie, pardon, Mimi Senanou. Pardon, ok, malembe. Pose la bien, bye. Tala, bisous, tokende, tokei. Bande, on a gai. Hein? Ha,
Zela, il faut que tu aies un biloko malam avant de tourner mino kona biso. Et ça n'est pas nini. Et ça soukali. Eh qui t'a qu'on a mon encore. Mami wa tapé si biso eloko eza vraiment soukali. Eloko a bueno na li an hotel iboso. Yango la kombona e. Mami wata. Eza vraiment yango te kasi so landana. Toki. Bino boti kanga. Non, tu as un amour, mais tu as un amour. Ijoma, le bon en vérité. On se demande à Mami Wata. Pardon, t'es. Pardon. Mais tu as accompagné. Non, comment tu as dit que tu as un amour? Tu as un amour. Ah, tu as un amour. Tu as un amour. Tu as un amour. Tu as un Ave Maria, maman à Yesu. Yano la bana baza ko benga yo. Yano la biso yo, maman à Yesu. Sœur. Père, oui, malamou. Merci. Ah. Oh, père, amba ki boye malam. Bagarde ya SSG, ba mimi ye bala ki saye place à Kouvan. Namoni. Bien sûr, maya kuna eza propre ko leka place oyo bazako kende ko toke la biso sikoyo. Sœur, ye bisangai ndenge nini masolo ango elikanaki? Ezaki kitoko, mais esuka ki mabeton to kutela ba film to ozonga na biso. Basaki nini tango ba moni bino? Père, makanisi na yo yangone semeli biso. Ye bisangai nini elikanaki? Tango ba mona ye biso bazalaki ko banga ko kweya pe ko kima. Oando, oui. Nazozo nga sikoyo, nandako. Nanambela papa na mwa pepe soupe. Eloko kolia ezate nandako. Kasi pardon, soki kako moni moye bandiko kita, ozonga. Pardon, ozonga nandako, po osunga nga na biloko papa na yo. Malamu, ok malamu. Wando. Nayango, ma chère, mon colonel est le cas qui est en train. Bien, Penza. Et bon, yo bolingo na ngai. Oui, na koki ko yebiso te kezaki mabe makasi. Mais Naza pena isengote. Pona nini? Tabanangai. Azoka ki tangu nabimisa ki epona kende ule isaye. Depuis wana nakoma ki vraiment misérable.
Est-ce que vous avez dit que moko na pota wana? Oui. Na chaki alcool na pota. Nzambe merci. Komi tungisate. Pota ane esila. Sikoyo ndenge nini na koyebisae? Yaka. Omeminga wapi? Olobi nini? Malamu, naze interesete sikoyo. Naze interesete sikoyo. Sikoyo? Ozawa. komba pesi biso esika kuvanda. Eze ayebisi na batu oyo bakende lobi. Ya malamu oyo biso tukoki kosala ezaki tomi mabiloko na biso kuna na tongo makasi. Bongo. Père, naza d'accord na yo. Parce que ekopesa biso pe mwa tempo a tu evangelize lobi. Bien. Ta malamu ndio tuza na ngo sikoyo. Pointo bani na biso erote. Bien. Naza d'accord na yo, ma Marie. Nazawa. Malamu. Mwando, mwando. Obi, boye imalamu. Merci. Tongo boye. Na yeko zonote toke toka mayo, nazo kende wenze na mama nangaka sikoyo. Donc, soko lingo kende, oke kaka. Osali bien, sombe langape loko. Ahaha, olingi nini? Nyoso kaka. Nyoso kaka. Na oluke lao. Ke malamu. Sika malamu. Enga ye ye mawa mama nanya yokata tangwananga tangwana na tina oyonga ina zanga mwana mwana ye mwana kombo yango na yokaka se ya ba voisin oyanga nana boye malamu nina ngona yokio uzoliaka kindoki ya mundele kindoki oui. Gana liye kindoki mokote. Eske ole loko mokote weza ya mundele? Na. Na liye ki? Ole. Pa pardon. Yaka yaka nina nina. Yaka yaka nina nina. Bade kwe. Basu mga ngay babo. Basu mga ngay babo. Basu mga ngay babo. Na yonko ye tika ye. Na yonko ye kubo ye tika ye. Na lobi zongawa. Na yonko ye tika ye pardon. Me tika. Sœur Marie. Oui. Zwa ba Bible wana. D'accord. Nina, zongawa, zongawa, Nina, zongawa, nabi zongawa, Nina, zongawa. Utiki na zika mbogo zonga ba kadula ba ngote. Oye para bango po na protection. Nye zole ka alisusu. Tuke nina biso ku peche tu na makambo oye. Okutika na bango. Zala kimia, tokutika na kukoka na ye pardon. Papa limisa. Nini, ye bisanga. Mase, ye bisanga pardon. Mukona kumona yo zongi na ndako nanga. Ye ba deja kuzamu kufi. Olongwe mwana na ngai ndeko koloba mweke pardon azaka kaya yo mazi pardon mazi mama limisa eske za malamu ndeko moko za malamu ndeko limisa naibe loko moko te papa pardon te sili sili. Mwando.
Mwando. Boye malao masher. Mbote na yo bolingo nanga. Mbote na yo pe bolingo nanga. Olekisi mkola lelo ndeni. Naza bien. Nazo lingana kende na wendi. Na etu na. Na yo kinangai. Zela moke. Odibo. Odibo. Mwando, boye malamu. Merci. Namoku, obengisinga. Oui, Odibo. Memelanga itaba. Molingami. Zilana soko lilongi nangai. Nazo okay. Zila. Fandao. Nazoya. Mbote, nakolo lopango, Chief Prince Aikagu. Ezana mutumoko awa. Nandimi mbote na yo ogono. Mbote nai. Mokonzi azana posa nona pale. Alobike oya sikoyo. Nazoko mawana sikoyo. Malamu nai. Oui, Indo. Nakele isataba. Nakozala wana titango kozwa mai bongo tozongi ensemble. Malamu. OK. Kaumelate. Malamu, hein. Nakomona yo, hein. Mama. Bampaka ya mboka. Oyo eza penza serye. Bamindele oyo baza ya solo mayele. Na oyo na yoki. Bapesi bango deja bisika ya kuvanda na mboka yo koko. Eh? Oui. Te. Bona nini. Bona nini. Me problem eza kan yango wana te. Tanka yango wana problem te. Batu wana... Bazan komboma ba religion mosusu na tradition na biso. Nini? Nino zoloba? Oui, ndenge na zoloba na bino awa. Sikoyo, batuwa na bazan kende na baklan pe mboka nyoso oeza pembeni ya mboka okogbo. Nikamuyo mwe ya kwespike ango enzante. Ken, eko zane maten. Zela, nandeni, suso kino ki batuwa na malamu. Bakokoma na mboka na biso te. Poso eba che tembe. Liwa. Ekota na bango. Malamu. Okaku ayaki kotala ngai pe tosololaki makambo nyonso wana. Toyebi biso nyonso ndenge balobaka ke. Nyoka ya pamba oyo biso tomonaka. Aswaka mutu. Pona erere ye moko. Yango wana. Nalingaki nasangisa bino nyonso tosolola ponango ebongo simande tozwa decision sa majesté oyo ezabitumba ya bakoko na biso lokola na sola kana banzambi na kutuna bango pe na kuebisa yo na sima.
wake up. Hey, mama. Oh, Jugo. Anguli, pardon. Pardon, Nini. Oh, on ingi kago bo mande biso. Oshina fa yoka likamboy. Sans effet na yo. Sans effet, abomination. Batouboye! Pardon, Nakoganga! Batouboye! Abomination! Abomination! Makamboué! Batouboye! La bosse ami, pensa que et balayo et ça y a icago la quoi qui n'a fait ni nous salibou wando au salini ni yo Mbote et Mwando. Mbote Odibo. Nazolo ka chief père ya Ikago. Ekila Ikago e baby Sami. Hein? Odibo. Hewo. Maram. Akenda ki na pale. Mokonzi abengi sakiye. Malamu. Malamu mwana nangai. Hey. Namugu. Chief Per alobaki azo souhaité teke ezala makila ya makila nae. Namugu, na comprena ke loko alobaki te ti na mona ki Mwando. Tosa ni sikoyo. Odibo, instruction ya asika ezalaki nini? Alobaki ke yo sala o esengelo sala. Engai naku. Témoigner pour la yeti na souka. Mais, Namugu, solution zate? Ezate, il faut qu'à kakoufwa. Bakra po bazo le la nama il couloir destruction. Il faut kakoufwa. Il faut akoufa. Wando Obominga. Obominga, nakuvi brendeng ni sukuzate. Yango. Pona sacrifice ya Ikago. Eko iko za la témoigner te na mutu nyoso. Mena wa ponami. Nazo témoigner.
Kengai. Namoni makila ya mwando. Fia asikaram. Oye ba mimie na mai. Pona babu maye. Pona désobéissance ya mibe kwa mbuka na biso. Au revoir, Molingami. Au revoir. Wana ndeza la ki conclusion. Naganisi tokolongo alobi na tongo. Na Marie na bamususu mi bale wana. Pardon, to vandalisu mwa mukiete. Pardon, hein? Ikomi komona na ke batu ya mboka oyo baza vraiment distrait makasi. Lokola sinya malamu ezati. Ya malamu toko sala eza ke toye kolisa bango nzela nzambe e bongo pe bango babanda koteya. Ok. Eza plan moko ya malamu pe. Mais omoni teke eza dangereux bazonga na ndenge na bango moko. Na kopesa bango lettre bapesa Père Paul soki bakomi. Pona koka kosonga bango. Problème te. Tika to sambela. O kombo ya tata pe ya mwana. Mwana na mai. Wando na mai, mwana na mai moko. Ndewe ninyo kiko bosa na wando. Ose rapela kite pola nini. Zabela rai. Mwana gainde. Eza nini boye. Pardon. Tu veux dire que carabou d'enfant. Hein. Deni na kyo za kimia. Nazo loko na hika kaye moko bazuye. Na mona kye loko yo. Na mona kya mo. Hekai. Na mona kye moto mga lalala ki. Moto mga lalala ki. Na mona ki angoto unalala ki kasi na ebeka keleka. Pona nini? Pona nini? Eye la kingai na ndoto. Na ndoto wana. Pardon! Pardon! Mwana la kai boko tika kaiti. Na simba ya tembo la suka. Eza te yongo ndo di kambo uti ko salema. Hein? Non, koka ko supporte di kambo te. Soki na koka ki ko stoppe ndoto oyo. Hey, quando ya mama. Mais onde? Ese de colela, ese de colela. Onde tu colela ti? Oh, na sala kere. Ati ti miso. Atati sikoyo. Eze lo konga na zolo takaka. Eze kilo na tongo te. Ke obegweli ya ebise kinga ki akoye bisa nwanto. Ke eke nde bale sanye. Pe sikoyo. Makamo bezo bima toyoka. Hey! Kuto eze kinga na sombela ye. Lo komoko kuna na kata wente. Tika mwe bisa nwami kamarati na rai mama. Il y a des camarades d'Angaï.
Maître. Maître. Tikelanga makeleli. Maître. Ovandi awa yomoko bandakala, hein? Et okomi bo mayo moko na souci. Tikangana kufana ngo. Tikangana kufana ngo. Odibo. Tikana kufa. Nalubi tikangana kufa. Toko zala kaka esika moko na yo molingami. Oyo nazana ngopo sa mingi zake ngana komisa yo ozala. Ozala mwasi na ngai. Wane ekyo sala mate. Yo zali mobali ya makila. Mariage epekisa mi pona yo. Bolingo pe epekisa mi. Ata kutu papa nanga pa mekaki, ko convaincre mokondi. Po na ko buka mobeko oyo, ezo petza prince chief ko zwa mwese mi bale. Wando, natala ki malamu entre yo nangai, e na moni ke ngana yo, to sara maka poto zala ensemble. Tangu nyon soso ki natali, fitu nangai, na mona akaka yo. Kasi ezana mutute ayibu makanisi ya banzambe. Toze la kaka, Bongo totala nini babombele biso, Eza malamu bulingo na ngai. Malamu lisusu. Banzambe bazana ulengi na bango basa ya kamakambo. Wando. Oh.
Nandenge nga na moneli oshina ekomie sika malamu pona ko evangelize pona nini oshina bazana bikeko partout na ba communauté za pembeni na bango bandimela yango makasi soki otuni mutu na mboka kokobo bako ebiso nyoso pona yango batu ndenge na ndenge ya mboka ibo bayaka konsulte yango soki tokoki convaincre batu na bango kebiki kuwana eza pamba nasure yo ndeko na nga ebele mpenza ya milimo ekobikisama ebokonzi ya molili ekozanga bato eza bongo lokumu na yesu lokumu ezonge pa na ye sika pere mokolo nini tokende kuna mpona koteya mpona nini tobanda lobi te na lombangu te embata bato ya oshina bazalaka viola pe mobulu yango wana naza koboya kokende kote ya kuna oyo nyonso akende kote ya kuna aza surtek ya kozonga na bomoi sikoyo nini yango mpenza ozokanisa na motema na yo plan na yo eza nini oyo nazokanisa ezali processus ya molai molai mpenza sikoyo kanga esengeli tosambela makasi wi liboso akende kuna nini na mbuka yoshina naza ami okoye ya mboka otiti nalingi na vivre na bato ya oshina eza bongo okanisa eza facile agidi bisiwa bomemai kuna na pale mokonzi ifo ayoka likambolo yaka tambola kenge kuna telema tambola tambola telema ozana raison sa majesté yango nde nakosala eza malamu eza malamu probleme eza nini sa majesté mutu oyo tokangaki elelo akoti na mboka ya oshina na lolenge ya ye moko sa permission ya ikagu na bamboka ya pembeni nini okoki koloba mpona yo moko mpona nini oyena lombangu boye mpona nini mokonzi na ye awa mpona kosala mabe te kasi na ye kovivre na bato na yo
Mbote, Mokonzi, Tish Prince Kagou, Ibakura Malamo. Merci, Nai. Mais c'est un abisayo. Mokonzi, Azan a besoin d'ayo, n'a pas l'air. Alobi et Sengeli Oya, Noki. Mais à cause de la Wana, ce qui kaka na si ici Koria Nazoya. Malamo, Nai. Étranger. Batonanga nyonso bango yeyo awa. Loba na bango oyo ebisa kingai. Pona nini oye na mboka ya Ushina? Pona nini? Bampaka ya mboka ya Ushina. Na pesi vino mbote. Tangu nazalaki mwana muke. Nazalaka toujours ko rêve mboka ya Ushina na batu na yango. Na banda ko sepela na yango makasi penza. Yango wana na desedaki kutika batunangai. Yango wana na ye awa. Pona koka kosenga na Mokonzi. Na vivre na kati na bino. Yango wana na ye. Mikolo nyoswa mboka boyoki ye. Bolobi nini? Sa majesté. Mutu ya komiko sana pasi na makambo oya lubi. Me nazo banga, nazo komprante. Ata toza puissant, pe makasi. Me azo loba na lulenge penza azo zula angote. Kaka po na akumi sabiso e abebi sa mutu na biso. Mbamba mbamba ikene. Naza kontre yo. Yemi sanga, nini lisuswa loba tango. Andesevo amboka na batu na biso. Ce qui est là qui n'a l'oulengue à l'obité. Sa Majesté, n'a kanisi azo batama. Aza pona ngai, moutu oya koti na mboka oye. Pona objectif moko. Osebeke, pona nini o kanisi bongo. Asika. Na lobi po na ngai. Yoka ngai, po na ngai. Pardon, na lingite mutu moko banda ku questionner ngai po na opinion na ngai. Sa Majesté. Na tango ya bakoko na biso. Batu babandaki ko uta musika. Kozala na biso. Yango wana. Paske bamona ki biso. Tozambuka ya makasi pe puissant. Très correct. Pona nini sikoyo tomona yango étrange. Ami kite sa sikoyo pe asala oyo deja basala liboso. Pona nini? Eza malamu. Ezali malamu. Bampaka ya mboka na biso na yoki nyonso oyo bolobi. Asikara. Pardon yaka. Pardon, nalingi ya fandana nwe pana yo sikoyo. Bongo tolo andelango sima, pardon. Bampaka ya mboka na biso. Bandaki askara lobaki. A proposaki ke étranger azala nakati na biso. Ako banda nanu kofanda epana ye. Ti na kozwa decision nini na kosala na ye. Igwe, oui, sa majesté. Solo silisi musala. Oui, maître Nangai, nazana esengo na motema Nangai. Intéressant. Oko sunga mwasi Nangai. Asala bilanga na ye na Enugu. Oui, maître Nangai. Oui. Yaka.
oyo nde sikango malamu nakoki ko banda wapi okoki ko vanda ko banda place oyo banda wana kuna okititi kuna ase tiko te kuna probleme yati ok ogone maze na yekaka apuna opia binomboti bonjour ndeko mwasi bote mwasi kitoko boni yo nasa bien boni obina fievre ezotika ete o na minute ondenge ngai na otooloba boye soki olobi osimba ya ezopela lokola moto yango na ye nameka kobuka mwa ndambo ya pondu mpe na lumbalumba ameka ta kolia papa na ye aza mpenza komitungisa azokoka ta kolala te kobela na ye esali mikolo boni ti sikoyo esali 3 semaine nakokende komona ye ndeko na ngai zalaka makasi o zwa soin na ye toki koleka ba parcel combien mpo tokoma nazalanga mosika te na lupangu ya maître ngai naolakisa yo ata mpe kotika yo ok malamu zwa soin na ye malamu Merci. Boni nzoto na yo sikoyo. Kitoko makasi. Nina ngozo sali su awa. Nakanisa ki olobaki ozokende kosala bilanga na enugu. Tosili sinde musala. Nina ngozo loba. Kaka sikoyo. Oyo mutu wana ania aza penza mobali ya makasi. Est-ce que vous avez dit que vous avez dit bilanga avant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous bilanga dit que vous avez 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 dit que akota ki lisusu zamba pe abomaki talani ya mapenza ya munene zela abomi nyama nyoso yo esalemeka na mukolo moko ilfuna mona ye nazuka mwapenza makambo oyo ozwe bisangai oyo ye asali na mukolo moko ebela na yela yo okolia ya bien aza besoin na priere maze tozosambela mpo na ajike na nzambe oyo ya mawa kasi changement eza ta moko te nakosambelela ye nzambe na ngai mpe akobikisa ye eza malamu tosambe okombo ya tata mpe ya mwana mpe ya elimosantu boye nde esalemaki sa majesté eza malamu boni étranger wana napesaki yo obatela ye boni ye sikoyo sa majesté namona nanu moto asalaka misala boye te apart wana aza moto moko gentil namona ye kosilika mokolo moko te eokoki kondima yango aza mpe na susi ya bato makasi mikolo nyonso avizitaka bapauvre na baveuve asalaka yango mikolo nyonso nayoki ndenge olobi asikara yoka tozolobela mutu oyo aza na mbeba te sa majesté nakoloba oui
mabe moko kaka asambe la kanzambe oyo yaba koko na biso te ikagu asambe la ka nzambe oyo yaba koko na ye me na yango na comprendre nyoso asala kabanda aya awa lokola ruse pona azoluka a décevoir biso na comprendre mais pona nyoso oyo omoni elakisi ke mwana mobali wana kozana valeur makasi na mboka ushina oui na kanisi ya kozala utile pona biso eza malamu makasi eza malamu sa majesté oui est-ce que okoki ko permettre ngana kende malamu penza pesa mbote na mwasi na yo merci Ase karalo. Weye weye welive. Weye duli di kwazive. Réponse na ezala kinini tango yebisa ki ke ongyo ke na mboka pona okikotala batu na yo. Ayebisa ki ngana pese mkolo mukia kanisa pona yango. Me ti sikoyo nano a répondre ngai te. Atika li ata kolobela yango te. Na ebite so kina rappele ye pou na yango. Wane te solo. Kasi, na ko rappele li sou problem ango. Merci, maîtresse nanga. Merci. Tika na zongela moussala nanga. Problem te. Bonsoir, Bozawana. Ah ah. Père, père oye, merci na kolo na ndengo zongi. Oye malamu. Niko nanga. Ah. Ndeni makambo nyonso. Batu nyonso baza malamu, tuzo mitungi saka pona yo. Tala, nabandeko banga mengi kibabu mayo na batuambuka wana. Loku mwezo nga nzambi, nazawa sikoyo. Loku muna marina sanzoli o Yesu Kristo. Siko yebisanga, elekana ndeni. Malamu. Ndeni ni Marie na Didian. Baza bangunyo so malamu. Yaka toki pardon. La baza malamu. Mathieu. Ugone, mbote. Mbote. Nazo luke tranje maze. Azala nda kute. Ake wa piongo. Ake iko vizite ba ndeko na ye. Ezana problem moko. Ndeko nanga. Na ye ndeko pese merci. Obina aza siko yo malamu. Ayake kaka lobi asambe la po na ye. Pe asambe li mtabiki. Na tongo yo. A telemi aye ti na chambre nanga ameki ko la musanga e po azana nzala oye za pende sengo eza bongo azonga kasi mkolo nini ye na mikolo mikie yaka na nonjilika esala mindenge ni ye ayaki kaka a prier po na ye mbala moko abiki kaka wana kaka bongo kaka prier prier kaka Maître.
obimaki awa olobi okezando banda tongo kozonga no kayango ozalaki wapi maître pardon naza désolé nalobi outi wapi naza désolé maître outi wapi na outi kozonga kasi kona wende tango pe nazoka sango ametia kufi nde nakende na komona bango limbisa Ameti Bosa. Oui. Ameti. D'accord. Kende kulambela ngai biloko. Nali eloko moko avant na kende ko présenter ba kondolas na ngai na bona ko ya na nzela. Merci. Merci. Ameti. Alors, Ameti, qui est malade na oyo et boumi? Père, vraiment. Aïe. Na boende na gagné ki confiance na bango. Malembe, malembe, na laki bango vraiment nani naza. Nandi miyo. Mais. Baza kokufa na malili malili zo memela bango malade naza na posa ya bilamba ya minene pe ya moyenne ba couvre li ba dra pe eloko nyonso oyo kopesa na bandeko na yo naza vraiment besoin na biloko wana malamu nakutala ni nakusala mais likambo mosusu seza. Oui, exact, très important. Naza besoin d'assistance. Assistance ya basi. Pour nanini? Batouana baza vraiment compliqué. Ceux so qui n'aiment mi mibali, ba continue comme on ango suspect. Ok, d'accord. Ceux so qui biloko nyo se zoa misikoli. Et kwe ko kende kuna immédiatement. Oui, na lingi na kende kuna mingi. Oui. Ok, d'accord. Mais. Père, pardon, salakeba. Pardon, ok. Nique la bande qui bissou libosou avant tout bande la discussion. Merci, Naïkele. Nandenge kola kisanga bolingo na onengo yelelo. Moutemo nangeza kana kozoka. Eh, malamu ndeko nangai. Mais, esaka pona yango tende na yeo. Omoni ngai na Ameti, toza ba kamarade munene. Ameti, mais si ko lokola akiko kutana na bancetre na ye, na ebike bisika oyo ya zali, akolinganga na continuer esika oyo ya sukaki. Nai, nazo comprendre to. Ah ah, ozali mwasi kitoko fresh lokola mwana muke. Mais na ebite pona nini nzoto na bo mwasi ozolingaka ko bebisa yango boye. Kaka pona Ameti azali susute, omoni. Na ikeme, Yakate. Na ikeme. Tika tu yo kanate, ibongo to banda kusepe la ka. Pardon kende o. Longwa wa. Malembe te. Tala. Mbote na bino bandeko. Mazaya, boy malamu, pode yako vanda. Merci ndeko nanga mwasi. Nazali ki trouble makasi tango na kaki sango wana ina sali nyoso naya. Esali maki ndenge nini? Mazaya. Esali ki nanga so des jours passés. Nda Ameti na ko ka mutu pasi. Akoli kam ko yiso yangoyo. Nazo yeba pete nye kome liye, nazo yeba te. Kaka boye. Zala kimia ma soeur. Nzambe onazo sale la. Ako trouve solution pona yo. Ako sunga yo. Mazanya. Mazanya. Mosali oyo ya Afrika ya ron. Chief prêtre ya Ikagu.
nzambe ya bato makasi pe ya nyonso basangani epai ya sa majesté ye igwe ezemari 6e na linye ya dynastie ya olive kpe donc eza azobenganga alibi tokende nzela moko malamu tokei Mazanya Oyoki nini iche ikene alobi po na yo nini ozana ngwa koloba mokonzi nasala ki oyo ye afundeli ngai me oyo ezana mutema na nga ekesena oyo ye afundeli ngai Sa majesté, soki na ye awa. Omoni, naza moko ya ba oyo ba boya ki tondi mamutu oyo. Avandi awa. Me oyo na ye bina ye, depuis ke akoma ku vivre na biso. Ami tambu si vraiment na lulenge moko malamu. Azo visite pe azo sunga ba bola. Ba veve nyoso na ba malade. Pona nini sika, asambi sama, kaka pona veve wana. Motuna moko malamu nakalisi sana intere moko munene na kati ya likambo oyo ngeke olingolo banini na yango toye awa pona kutrouve solution me pona to banda kuswa na biso te ezaba oyo bazana intere nde baswa na ka après tout toye bi makanisi ya bandeko na biso na ba veve Oh, omoni. Ngeke soko lobi ni soso loko moko. Ikeme. Eko ki, toyaki awa koswana te. Ikeme kosilika te. Oza mobali. Kimia, Bino News. Anya, mokonzi. Okosambisa maka lisusu te. Kendenda. Merci mokonzi. Bampaka ya mboka na biso na lingina rappeler bino na sima mikolo mibale zo ya koya ya wenze. Donc, père, oye zaba saka bilamba, ekoma ki lobi. Malamu mingi. Bongo assistance. Bakoma ki pe lobi me bakei ko evangelize na Ibosho. Ibosho. Merci Ming. Na kende na koli. Na sima mikolo mike na kozongela bango. Donc basa prete. Père, pour nini te na lambelo eloko moko olia avant okende. John. Okanisi tan ko permettre ngali susu na fanda na zila kayo olamba. Na fandi na le. Père, oyebi ke kozwa ta Ming te. Après tout ozo kende nzela moko mulai. Pardon. OK. Eza malamu. Na kosunga yo na kolamba po ezwa ta mingi te. Na promettre yo na kusala ngo noki. John. Yango na lingina sona roi maître na ngai pardon. Soki okoki ko présenter problème na ngai pa na ye. Avant na senga audience pa na ye. Malamu. Ezana kamo mususu maître na ngai. Na memaki cadeau po na yo e po na batu na ngai nyonso ya mboka. Eza kado ya bilamba. Bilamba? Oui. Nina onde bilamba? Tika na lakisa yo. Na yango, nini wana olingyo ya psangai? Mbala sima wana sangana kina batu nangai. Na kanisa keloko moko eza na avantage po na biso. Me ezala kapenza awa te. Yango wana na mimi yango awa. Eko kiko zala nini yango. Owe bazo benga bilamba. Na memeli bango oyo eko sunga bango. Ezi paka nzoto na tangwa malili. Okoki ko permettre ngana na kisonde balataka yango. Oui. OK.
Malam, obimi kitoko, kitoko makasi. Baluka natalo malamu. Ewe, obimi kitoko, kitoko makasi. Mokonzi. Est-ce que vous permettrez la tango? Oui. Merci Mokonzi. Kitoko makasi. Obimi kitoko. Merci. Mokonzi, pardon. Oya yo na batuna yo. Ah. Eza gentil po na yo. Na pesio merci. Malamu. Malamu mingi. Merci. Malamu mingi. Alobi ki babenga kango bilamba. Mokonzi, ezo na lekambo moko ezo senga autorisation na yo. Lekambo ango ni. Basseur nangai basengi baya kofanda awa nangai. S'il te plaît Mokonzi. Bakoki koya. Okoki kwa assurer pour na comportement na bango. Oui, Mokonzi. Malam. Malamu mingi. Tika bango baya. Bon moi molai Mokonzi. Merci. Na pesio merci mingi. Merci Mokonzi. Pardon Mokonzi. Na sengio na kende sikoyo. Okoki ko kende. Merci Mokonzi nangai. Na pesio merci mingi. Merci. Merci mingi. Ah. Keme. Nini ezo trouble mutu na yo? Sa majesté eza étranger oyo oche. Nandako ya askas. Oui, nini pona ye? Sa majesté, tozo zwaka deja ba problème na présence na ye na mboka na biso. E amemi siko ba ndekone abasi. Ikeme, yango wana oboya ki ko zela na silisa ko zwa dejeune na ngayi? Hein? Kani se zo merite ke sa majesté. Ah, na zo sentir danger yo. Eza ne loko moka ma be pa mutuana. Yo kanga ikeme, yo penza o yini na yo ye kaka. Omela Mokonzi. To pesi yo mbote Mokonzi. Mbote. Boye malam. Merci Mokonzi. Anya ndeni na sunga yo. Mokonzi nangai, na yeko presente yo basseur nangai. Na désolé moko na bango aza wate. Azongi na mboka, komema biloko mususu oyo tobosa na ki komema na mboka oyo. Namoni. Boye malam. Merci. Bofan, bofan. Koba siko na kwebisanga oyo banda webisanga. Igwe. Igwe na sengi to continue li solo na biso mukolo mususu. Ikeme. Ikeme. Mokonzi. Okoken. Merci Mokonzi. Kende. Kasi bino boye mukolonini
Avant-hier, Mokonzi. Avant-hier. Moussounou, ils ont vraiment l'ingé. Vraiment pété. Raison, ils ont mis balé. Je ne sais pas si Yami Bale. Nalolenge oyo. Nandenge na lambele yango na pilipili, matungulu pe mungwa. Na banda kutukukanisa na memela mokonzi ndambu. Azalaka mutu moko alingaka biloko asika. Biloko asika. Bien sûr. Est-ce que nyamo ye biango awa? Wana ya solo. Ya solo. Pardon père. Na lingyo la kisanga place okenda kozwa nyamo. Ndenyo lamba kango. Ngapi ina sana ndenge nanga. Bernadette. Olingi musuni. Eza malamu. OK. Eza malili nde betiye. Eza malili na fièvre. Oui. Esengele zipa manjoto mubimba. Pula nini bozo zipa ete na malili oyo? Non, la kisa yo. Pula ti lamba na njoto. Pe ozu couverture. Zela basero bazoya baza ba docteur. Bazoya. Nakanisi mimonisa. Nai. Nai. Nemaye. Chuka biama. Pardon, sunga mwa nangao.
Eza kitoko makasi. Eza délicieux. Merci. Mokonzi obengi ngai. Mwasi. Yaka. Pesa ngasani. Zoa. Mokonzi. Nazu yango epa na ye, ok? Eza malamu. Eza malamu mingi. Eza délicieux mingi. Aye linga yango. Ndapi na pesu yango. Mazenya. Mokonzi na ngai. Soki o continue kumemela ngai biloko ya boye, otika la mina ngai. Malamu, malamu. Eza gu malamu mingi. Ikago, merci. Naza vraiment reconnaissante. Pardon. Yo. Kende kuna. Mbote père. Bonjour Sarah. Naoki kimya mingi. Wapi Bénédicte? Oh, alors bien que vous ayez ma peau na collier à père. Bongo Lorita. Akenda ke pa ya okoko. Bon un message va pisser pa père Umbata. Oh, malamu. Nakanisa akenda ki tongo makasi. Oui, père. Kanga monoko na yo. Tu ressens une aise. Asali beba. Ligoso a la sacrifié. Et bongi igwe ayebango. Yo. Yo, au commettre abomination et consenga liwa. Étranger to yambi namboka nabiso. A se péril soussou a détruit mboka oyo et yambi ye. Abomination, liwa. Omerike punition oyo eleki makasi oyo zana sena yangote amobiko oui mokonzi kende kokangiela nga étranger wana ena batuna nyos memelanga bango awa sikoyo kende hehehe zala kimia yo oh, pourquoi? Nada, Zor, je suis le caillou. Nani, mon colon d'acou, oi. Naza awa nanyongo boluka. Wapi étranger. Awa tiko zala na kati ya ndako lobi aki na village ike. E bongo biso to sala nini? Bo mema ye. Ah! Oye bete na kimini. Botika nga kimia. Botika nga kimia, botika nga mona tambola. Thank you.
Oui. Kokanga banayo etindami epana obigwe ezimenari mokonzi. Ezali kamodini. Okweba liboso mokonzi. Bible nanga. Mazanya. Ndeko na yo ya mwasi bakangie aza kuyiba sacrifice ya Ikago. Ojiraki pona comportement malamu ya basi oyo. Omoni yeso sele masikoyo. Omoni yango. Okokufa elongo na bango. Na ndenge respecte malopa na yote. Esima na yango. Oyo nyonso tika na lopango na yo ekotumbama. Parce que bino nyonso boza batu ya abomination. Mokonzi. Kimia. Tika. Mutu bapesi etumbu ya liwa azaka na opportunité ya koloba na suka. Loba sikoyo. Merci mokonzi. Nazalaki na bobangi pona koloba boye. Nalingi naloba boye. Me muto ya zokufa abanga kate. Mokonzi. Ikago anapokuwa na mboka oyo. Sa majesté oyo sa abomination. Oyo sa abomination. Mokonzi na kopuve oyo na zolo. Opuve nini? Opuve nini? Boza bino nyonso bato ya abomination. Prouver vos petits kaya loba. La colobate. Il faut un loba. Kimia. Kimia binonyonso. Botika toyoka. Abomination na ye. Pona mikoloboni atikali na bomo. Continuez mutu abomination. Prouvez biso. Yebisa biso. Sœur nanga aiba kite. Oyo nyonso akosala sacrifice pona Ikago. Akosala na ye perte ya pamba. Sa majesté, na makamboyo, bazo mérite baza la sacrifier. Okoye bakalate. Donc sacrifice wana babwaka kiango. Po na biso tolokota yango. Biso pe tozu yango po etumbu wana. Ekozana eloko moko te epana biso. Ese ya solo. Ataba oyo ba visita ki biso e baliaka na biso e loko moko te komela ki bango e mempe e zalata mokonzi na bino ye pe ali kanga nini donc yo pe ozu courage ya ko diaboliser ngai yo. Naba mwa eleki na memela kiwe misuni oyo liaki na presence nangai e oyebisa ki mwes na yo ya misatu abombela yo oyo etika laki e osali malamu. Osali malamu ya kwa assure ngai ke yo na batu na yo nyonso bozo merite kokufa. Eza jour nini lisusu ko yapo na Ikago. Na 3 jours mokonzi malamu. Malamu penza. Boko zala sacrifier ensemble na lisumu e bolati singai pe bosali na mboka mobimba ya Ushina. Boki ndi na bango e bolongo la bango wana. Et vous tchia bango na kati ya prison. Bo kende na bango. Bimisa yao. Yo. Bo kofa bino nyoso. Bo tchia bango kuna na prison. Papa na biso bolimbisi
Mokonzi nanga pardon. Koti kate kanda na yo et kita likola ba servante na yo. Pamba te toza batu oyo to sengelite koloba liboso ya Mokonzi. Yo kamawa. Ndeko mwasi loba. Rezo nini emini bino epanangai. Toza awa. Toye awa na kombo ya basi nyoso ya Oshina. Toponami epana bango. Toza na kacha koeba keanya na batu na ye. Bazana etumbu musu teka aliwa. Oui. Kasi pardon. To sengi na yo kitza motema na yo. Na likambu wango pardon. Hein? Soki yo kiko zala nandenge msus. O kiko pinir bango a par liwa. Pardon sale la yango. Oh? Basi Yaoshima. Eza malamu ndenge bo se concerté na biloko na bino ya malamu nyoso bolambi boye kofuka manango awa liboso nanga. Ata mwasi nanga nalingaka mingi na fi nanga ya kitoko baza na kati na bino. Me bokoki koya epa nanga ite po boloba likambo ya boye. Nakotika la jamais. Kotika bango esengeli bakufa. Na kotika bango ata soki mukete na bomo. Eza abomination. Igwe nazala mwa de monde. Est-ce que nokyo salamu loba? Pardon tenge koke ikopesa bango mwa ndambo bilo bavandi na nzala. Bango, balie te mikolomi balele kipenta. Oko salango. Igwe. Merci. Merci. Merci o. Boko kiko kende kusala posa nabino. Boko kende siko. Merci. Igwe. Stella yaka. Nyonso kulekana kuna oya kuyebisa ngai. Mokonzi a permettre bien sotope sa biloko na ba prisonnier. Mbe posa nangai. Mbe bolingo nangai. Hey, olikambo.
ozolu kananiche. Nani mususu kayo. Tala, ngwe na meme lo taba oyo. Loko la preuve ya bolingo na ngapona yo, hein? Zwa yango. Za kilo. Tala penza ninga za kilo. Wani za preuve ya bolingo na ngapona yo. Azala kut na wenzelelo. Esko kanisa ite osombela ngai loko bokuna. Namona ki mosi na okuna. Azo sona puna mbisi mwa kute zangata tina. Kwa nite, ome musunyo kuna puna ya alame na unabana yo. Nina ngobo? Kume kukwa sima angati na webiso. Puna mba asuka tika nga kimia. Me, na kwe kutika yobo ete, eh? Uza kitoko makazi. Uza lukula shokola, eh? Me tala, tika na webiso, mbali wano zo linga. Au kufa na elo biyo. Tala, bima isa ekene. Lukina na kuyebisa kwa nikambo pa ye bango. Okaisa tunyoso. Baruka yo. Zala kimia te, comprendre kaka. Tala yo. Bima ite ikene. Malembe. Batubo yako tala likambo we. Ite ikene. Malembe, tanga, alembe. Ite ikeme yoko zantabana yo. Yaka, yoko zantabana yo. Leloza mukolo malamu, tongo malamu. Malamu. Nazana esengo makasi. Bino nyonso. Est-ce que ba prisonnier baza prêt pour na kozala sacrifier? Oui, mokonzi, baza prêt. Malamu. Nalingi bino bokende na bango libosonga na ya na batuna ngai. Oui. Bokende na bango libosonga na sokola. Et nazui déjeuner nangai. Bo comprendre. Naza na posa komona bangote na misu nangai tangu tozo kende. Oyo kingai. Malamu. Na kende ko sokola. Oh, Oda. Oda. Kebi kilimbi. Kaja kulendu. To bongisa sacrifice na biso. Abia. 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 Oh boya. Oui. Lokolo zami siko za mukangami na mitindo ya mokonzi. Zwaye. Zoye. Te, tika ina dinita na iwana. Aza mwasi, kalate azo kufa. Mema yekuna. Ikena. Nini wana? Bozo ye, akende. Thank you.
Batu ya Fushima. Ngonga ekoki. Malheureusement, Askaralo azanabiso awate. Aye bisaki ngai aboyi azala tante na batu ya Induka. Na yango tika to banda. Ekotika la kosale mate mokonzi. Nini? Problème za nini? Na lovi nini? Mokonzi. Bazako boya. Bozo bango bokata bango mitu. Babonga mi pona sacrifice. Kata bango mitu. Na lovi bokata bango mitu. Mokonzi. Bazo mi mamutu moko sikoyo. Il faut zala kaka moko na bango. Eza malamu. Bango nyoso bazali awa. Boko kutana sikoyo na liwa face à face. Batu ya abomination. Bo déshonoré mboka na ngai, pe libota na ngai. Eza abomination. Mema bango noki. Ah, mema awa. Longole elamba. Oh. Est-ce que zate mwana Escaralo? Eza ye. Eza bongo, sa majesté. Nanu akufate? Mokonzi, nakukaki boma ete. Pona nini? Oyebisa kingai basi baboma ete sha. Oyo bomona ki. Ezaki makila nta banangai. Na boma kita banangai noki na zio makila na tena kati ya kuchu. Yango to sofaki na mai. Oh, biozo. Différence exacte. Té, exacte. Ponani. Wando. Il faut qu'il m'a sikouyo. Hein? Il faut qu'il m'a. Parce que oyo soye biyo soki amonyo awa. Eza problème. Hmm? Obi. Okoka ite ko sacrifier vie na yo kaka boye vraiment. Kaka ponangai. Sikoyo. Ikago akoluka kozwa nde vina yo. Wando na ebi. Bomo ina yo. Eza na mutu wa minge pananga. Pardon. Kende siko yo. Hein? Me. Pardon kende. Kende. Na ebi siyo kende. Pardon kende. Kende, pardon. Kende. Kende na yo. Kende. Oyeza abomination. Zoka nde mwana Skararo. Banda wana okoma nani sikoyo. Nakimaki kovanda na zamba. Butu pe moli. Sa majesté. Ba chasseur ya okobo, ba beta kingai makasi. Ba memingai na mabele na bango. Nde chrétien moko dioka, ye ate ya kingai penza. Mokonzi nangai, loko la ubi ozo nangai toza kana bomo iti leloyo. Et la kisike pouvoir mortiser na ikagou. Kinya. Ni nyango mwana. Ah ah.
mundele abebisi penza mutuna yona buzoba. Oyo nyoso nini yango boy? Sa majesté, oya zo lobi, il faut considérer yango. Kanga mnoko, kimia, mutu lokola yoko lobabo ete, oyeza abomination. Sa majesté, nakanisi oyo okagwa lobi azana raison. Yope kanga, kanga, nalobi kanga. Oui, okagwa azana raison. Yope zo labani, ozali boma. Siko mazenya, oko sakinga. Oyeb sakinga bandekono abasi bazu ande na mboka. Sika na tuno nan. Na mwana sekara lo. Yepe ndekona yo. Na kosa kiyo te mokonzi. Mwana mwasyo nangai tuza bandeko epa ya nzambe sika tuzo sambela. Ikagu. Ikagu. Na oe lisusu uti kubaki sama. Eza langa. Atangai na budeyo. Naza awa pona kumipesa nga moko. Lokola sacrifice pona masumu na ngai. Soki kaka na namuki na tongo na mbetu na ngai. Alo. Oza na pouvoir moko te. Me soki na lamuki te na kati ya pongi na ngai. Alo. Oko boma batu nyoso oyo bazali awa na ubyozo mwana ya olisa. Siko yo kanga bango. Me sa majeste. Onko kanji kosa na bonite. Zrakimia. Ngai nazali mokonzi ya bitumba. Pona nina banga liwa. Siko sala net na lobi. Nasuki wana. Obiozo. Obiozo, pardon. Pardon, Limbi Sanga. Nazaye na posa ozonga. Na koka ki ko vanda te na monaka. Bato mboka na ngai ba kufa kana ignorance. Pardon. Na bonde liyo. Limbi Sanga. Ah. Iloko moko ta kulimbi seza wana. Yo moko sala. Bo elingi yo. Oyebi. Oyebi nini ezo kimi sanga. Nazakaka. Kobanga. Ikagu atiki biso to vivre bambula nyoso oyo. Pona kaka boma biso lobi. Ikagu azana pouvoir te. Azana pouvoir te. Eza bongo. Oui, toki koloba bongo. Toki koloba bongo te. Oui, eza bongo. Eza kambela. Amanda, what
Tokosala nini sikoyo lokola eze alandi bakoko na ye. Ah. Eza esengo. Eza pe lisusu mawa. Pona eze. Pe kondima ya batu na biso. Me toze la nanu. Toze la nanu. Sifle. Beta lisusu. Monique Bino Bobandaki Kozelangai Penza Bandakala. Oui, Sa Majesté. Nasengi Bino, pardon. Oh, c'est Kararo. Igwe Ndem. Nalala Kite Boutou Mobimba. Nabandaki Kaka Kozela Ikagu Ayakoboma Ngai. Nini Esaramaki Tangutongo Ekomaki Kotana. Izalaki pongi. Oyo ezali tongo moko ya malamu. Ingube. Oui, mokonzi. Pesanga nani? Elamba ya undoka. Ndalingi na zipa nzoto na ngai. Oui, mokonzi. Mwenko. Oui, mokonzi. Uko kende na mboka ya mama na ngai. Zongisa batu na ngai nyonso. Boye mokonzi. Olongola ki famino mubimba awa Sa Majesté. Oui, usemeka. Parce que nalingite bazala batemwe tangu na kojoindre bakoko na ngai. Sa Majesté, yango na place oyo ekomi boye. Oui. Bino banku mwamboka. Bola ndangai nandaku ya bukunzi na zana likambwa mutuya ya koyebi sabino. Toke nde. Okome.
Okome. Okome. Okome. Banzambe, bozala na biso, tokomi. Bana nangai, sima ya kosolola na fre nangai. Suka andimika kambo balana. On bionzo. Papa. Ensengeli on comprendre. On a nini, babo ya kokota, likambo oyo. Eza kaka paske, on longola ki kondimana yo na ikangu. Ensengeli on sala keba. Kasi. Ndeko ya papa nangai. Nazo comprendre te. Ah, tala. Makambo komi malamu po na yo, na religion na yo. Ata kutu enze, an libere batu na bino, e asa libere non yo so faveur sikoyo. Me obiozo, ensengeni ome ma batu na yo, ba mona libota nangai. Kutim, enza, kutim. Nako sala, oyo lobi, papa. Bongonde esalemaki royaume ya bitumba endimaki christianisme pe batikaki bitumba na ba idolatrie na bango wapi bokonzi euta papa royaume ya bitumba ekomaki royaume ya kimia. Ti mokolo alelo, ezaka kaye, nde mokonzi ya Oshna. Ye mutu azotia kimia, nakati ya bakomunote ya bitumba, na bisika nyonso. Na mokolo alelo, mboka wana etikala na kimia, pe ba progresa. Nyonso paske, batu oyo ba utaka, musika musika, na posa penza. Ya kote ya batu nzambe o ya solo. Na boende eglizi ya nzambe. E kota ki na bamboka nyoso la biso. Ti lelo.